Nini Soussou. Dozo Kokate, Telamalika Bouygo. Combien 5000. 5000 francs. Obanos, Obanos, on a combien? Ils ont combien? Ils ont 1500. Ils ont 1500, ce que vous avez 5000. 5000. Mais malo bagi ke bilo ko bana su ko ba leni o yo sala ma combien na bana 5 bana 5 kali ka bo su ko ba ko leni ngene ni mama to ye bité papa bilo ko mo to moni an ote o e kiti ka ande to ka ka ba biki ba kiti sa basi na $500 so ki bilo ko onde bo ngani basi to ye bité to zo zelande bilo ko onde e kita Tolia, to sepe la social indeza la kamalamu. Abongi sila biso social toko linga ye. Meso kazo bongi sa social te toko sepe la na yepe. Nena za boye kuta ta braza na ngamu na biso boye so yivuwa kwe mona ni boye na obe ta maboko puu na kati ngamu. O kimi ombo gano? Na kimi penda kongo na riba na kongo sa zani. Fute ma ume. Fute ma ume malamoro diye. Mama pe moro ya bete moro ta masu malamu te ba continue biso ta lelo kwa boy so na luki boy te na utsolo kota na samutu kwa kuna boy te na wala ndeni siko ko siko to na ke iba boy ba kanga ba mi wa kanya makate sete boy na boy buzo Ata biki apa manon na sombite. Ya solo wana? Na ya solo na holo mame. Siko ni nengo sombele biki te paske ba osonga deja. Na zana mbongo te ba futite. Balobe ke biloko ko kita, biloko ango ezo kita te. Biloko ba beke ko kita, komi ke basi ba kita. Est-ce que mon to boti mo ano kiti sa butalo, muta tangi si mo na e ya komi ba tangi ba université, ya ko loba ke $500 ya ni. Toza na posa nde biloko e kita, po vi ya muteza ko lia. Soki na liete na ko za mala mute. Biloko e kita mbongo za na Tanga classe na passe baloba ki ofele et comme kuna ba komi ko finalement ba professeur mo mbongo po bana ba vanda bien papa tabino moko botale la biso li kamboyo toko suka wapi boye papa siko yo ngana bana wit na sombi ata 50 biki ata emuke na sombi te papa ata biki o sombi te ata kreya ta bana na sombi te est-ce que biki kase zo ngaka la mingi te les 4 ans ezo zonga est-ce que bana ba rotanga to ba rotanga papa wala papa fati fata la biso li kamboyo li kamboyo papa na ngai to zali na pacifia pasi papa o zalo ba nini papa o ba je mama na ngai kolela te Rinde Kono, les lauréats de la SAP bientôt dans vos bacs. Rinde Kono, Sembo Oye Mokili Mokili Mbazali Konsela, les lauréats de la SAP. Les lauréats de la SAP avec Rinde Kono, les lauréats de la SAP. Toko Zela Yango. Avec l'inauguration des mausolées d'Estrevos Niarkos, les lauréats de la SAP. Votre hymne national de tous les sapeurs du monde entier. Rinde Kono, les lauréats de la SAP, bientôt dans vos bacs. Bientôt la sortie de la nouvelle chanson, les lauréats de la SAP. Merci beaucoup, mon ami. On a vu sur la vie du public. Les lots, tous informés à la carte, à marcher à l'emba. Tokiti, awa, tout n'a pas maman, ma question. Gouvernement et la kaki bango, bambisi, biloko, yakolia et kokita. Mais
Tokoyoka ba mama nenge ba koloba, tokoyoka ba mama nenge ba kolela na micro na biso ya fait du public parce que biso toza wana ni na F Sarabino to kitara po na ko. Que Sabino ba information, c'est bien moi votre humble serviteur Eric Mavungu, l'homme de Panza Teke. Tozo pesa kaka mote pe na bandeko nyoso bazo soutenir émission Panza Teke, bandeko na biso ya poto, bandeko na biso ya France, Belgique. Partout aux alliés, en tout cas, Bambote Nabino Mingi. En tout cas, merci beaucoup. Naba appel au Bozo Benga, Naba message au Bokuma et Sarabiso et Sengo Makas. N'est qu'à la Sarabino Moutoua Kokate, moi, ma conseil Nabino et Sarabiso bien Makas. Quant à moi, Toto Fungula, Platon Abiso, pour moi, tout le monde, ma maman, ma question. Nengenini wezeza ma lili parce que eroto ye baka wenzeza la racho mais ma maman ba fandika kimia to comprendre est-ce que batu bazo kota la wenzeza to somba est-ce que batu ba mokima na bango ko somba biloko nzala to biloko ze kiche to so comprendre en tout cas to so fungola plateau na biso pour que to bana retourna ma maman parce que bango baza mieux placé ba pesa biso vraiment ba regret ba kota na ngona rate a marché check. Bonjour papa. Mais comment yo aux la canne ma bien pour na pe muta kanda. Sikoyo. Et ça on dengé ni. Vraiment père moro ya bété, moro ta masu malam té. Ba continue bise ta le loko boy. So na luki boy té na utolo kota na samutu ka kuna. Boy té na Hollande. Sikoyo. So na ke iba boy ba kanga ba mi ka nyama ka tsete. Boy na boy, vous avez les canis, vous avez les canis. Non, t'es canon, t'es canon, moi, mille fois, moi, mille fois, mille fois, mille fois, moi, mille fois, père, mille fois. Si on le retient, on non, le retient, on a ça, tout à coup, non. Ah, si on a la carte qui est bien, tout son yatama sangou, bah, ton son de quitta, banine quitta, si on est-ce que yo, vivant là, papa, maman, ah, bah, t'es caca. Réaction à Ozanine, n'a pas un problème, père, père, n'a pas mis mon condam, ça, Vantes, gros, allume, allume, là, hein. En tout cas, on a vu ça, on comprend les ambiances. Ambiance vraiment, il y a des délais. Papa, tu parles à la canne là. Papa, bonjour. Et ça, c'est la règle qui est bien équitable, mais elle est remontée. Ah, mais si on a un mot qu'on est, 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 est-ce que la population est un mot qu'on est au Rwanda? Au fond de la terre? Ah, je suis population et je suis un peu plus de tout ça. Je suis un peu si vous avez un peu plus de temps, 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 vous en place, peu plus de temps, vous avez un peu plus de société. Nous sommes dans la salle, parce que nous sommes dans la salle, nous sommes dans la salle, nous sommes dans la salle. Mais nous sommes gradués, mais comment nous sommes dans la salle? Mais nous sommes dans la salle, dans un pays étranger, un pays bien organisé, un pays développé. Nous sommes dans la salle, parce que nous sommes dans la salle. Mais nous sommes souffrir fort. Alors, nous sommes dans la salle, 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 nous sommes passe bon les hommes on a été situation à la résaté batera c'est Tony bato bon ça batera c'est bazate donc bon y'a comme une salité oh kini soyez kini ni nous bobeng à rang kini bopeto oh kini bopeto maintenant on a kini salité si quand on met dans l'eau le solo ya ban la classe bazo zonga ban la classe bazo zonga est-ce que sommes déjà moi on a habitué ah non on sommes manéré ni na dans la musala na zosa la banat on a na vu l'autre donc kaya na big na on sommes manéré ni. Nous sommes à 5 nénénin. Est-ce que l'uniforme est quitté tout et Mati? Et Mati, les sous sont les racontes à ta coute ou batoisan à Zamba. Si vous gratuité, vous avez gratuité. Vous n'avez pas la nobatan à bénéficier de la gratuité. La monnaie en haut est à ta moukolo, vous avez fait un bon moment. Mais yo lobi osala ki porto fouta bon honne. To fouta bon na muketo ozo aso na ju 2000 mi fa na bon miti na fin du mois et osala moi 30000 na ke fouta bon ya mwana. OK merci vraiment to sepeli makasi. Mais bon donc ne bosa na ko paye na bino gouvernement. Paye gouvernement na nga muketo to paye bango penda total. Do bote la kanzambe. Total la kanzambe e mora asala mukili na eso a oboma biso so a o mema biso wa. Total la ga e mora nzambe. Do yo ndo zana so ozu bino mwa couloir ata ngola pambo kini moka. Nazabo ekuta ta braza na ngamu na biso boye so ebwa to monani boye na obeta maboko puna kati ngamu o kimi ngamu kimi penda kongo na reba na kongo fuste ba ume
but de Mahomet malamorodi. En tout cas, merci aux gens intéressés ma casse. En tout cas, la moni et le repas à hôte. On se remet la tasse secret. Donc, tous ça on a pour la ressouga. Tous ça on a besoin d'un bon hôte, mais la tasse secret en tout cas. Merci beaucoup. Ça m'a pas un bon labino. Merci. On va continuer opération la biso. Tous ça on a pour la ressouga. Bino population. On va pour la ressouga. Bino population. Maman la biso la moni. A fait la réaction pour le bas. Maman la biso bonjour. Bonjour papa. Réaction au monde en ligne, bilo kozaka komata ton ndengeni. Bilo kozaka komata bal makambalo baki bazo sala ngote. Bilo kozaka komata baki tsame biloko. Ba réaliser o baloba ki baki tsa biloko biloko ekita. Bilo kozaka okita te tro vivre ndeni. Siko ozo pesa tala ekran na biso, tala kamera na biso, ozo pesa conseil na ba konzi na biso amboko ozo senga bango nini. Na zo senga na ba konzi na biso baki tsa biloko, nde baloba biloko okita baki tsa biloko. Mais malobi ben yo kite kite attends yo nge mon expérience aux enango ba ko sala ni pour biloko kite président la biso a loba ki azo réaliser te il fallait kite biloko makam président loba ki biloko il fallait kite zo kite te 100 loba ki carte ko comme à $15 $10 ezaka ko mata a kite donc on est kite ezo mata sous ezaka ko mata biloko ezaka ko mata masangu ma saka makala 50 000 biloko kite tombe galant de tombe galant ko beta sete pour la banque classe parce que zonga yo préparer aux gens combien la banque nazana moi nazana banque ni ça c'est quoi on a lobby boy on somme les gens moi mon quota biki yo na somme ya te loko mon quota bilo que ça ko mata mais pour la nini que c'est sont les 4 yo non somme ya ta biki te nazana mbongo te mbongo ça te maboko bilo ko balwa ki bako bako kitsa biloko kitite na ensemble la bala na nini nazana mbongo te ba mama oyo bateka ka fufu tozo la sanga kamera na biso ndenge ba mama bazo lela en tout cas ezo sala vraiment pas si makasi bonjour mama. Bonjour papa. Tomoni yo za moté qui vraiment na kati ya wenze ya lemba. Ba réaction na opona biloko nde zo mata mikolo. Est-ce que ba client bazo osomba biloko fait avec bino bazo bo se partager na ba ronde. En tout cas tozo swana. Bazo déclarer lelo e mati, lobby e mati. Akoya lelo primusus, lobby primusus. E kola masango za ki avana 600 francs. Lelo komi 1400. Donc tozo comprendre te. Donc ba mama bazo ko kasuko sala ba wenze te. Akoya lelo asombi lelo ko ndenga mususu tanga koya lobby prix échange. Donc tozo yebate. Biloko ango e kokita. Mi baloba ki boroni ata masango, masango boroni ata ma. Masango zo matakaka. Papa, banda baloba ki ango ke tokoni ata yango me, tozo mona te. De tozo monaka de jour au jour biloko ezo mata ezo mata ezo mata kaka do ko kitezate mi ba uto la kabino ba uto la kabino wa gouvernement la kibino ke biloko ekita réaction est-ce que biloko ngo ekiti biloko ngo to moni ango te o ekiti kande to kaka babiki ba kiti sabasi na $500 soki biloko ngo de bongwa ni basi to yebite tozo zelande biloko nde ekita Tolia, tosepe la social indeza la kamalamu. Abongisi la biso social toko lingaye. Mesoka zo bongisa social te toko sepe la na ye. Siko osengi na gouvernement nini? Pon la modele batu bazo lela biloko komishe. Bakiti sa tolia bien bakiti sa luke la biso solution malamu tolia bien akitis achebe koli gratuite abongi sa pe kota ko lia siko tonto ye banano ma 5 non avant présence wa pouvoir ezali combien ezala ki ba 500 francs 5 siko la minute ekomi combien 1400 siko batu ba client na yo ba yaka wa bozo se partager na bango ndenge zo swana na bango to zo swana donc il faut bondele kaka po asomba a comprendre fo ko convaincre ye kaka na ndenge moko ya mala mpe koteka ngo pase bota na kamera na biso atake mama personne na baba konji na biso conseil nini ba rosala po biloko ekita ba bongisa banzela biloko eya ebele a kitisa ba moyen de transport ndenge biloko eyela ka soki ba carburant a bandana yango ekita to ko ba ko ba ndenge ni pe bango ba ko kitisa biloko merci beaucoup mama mama to moni awa we ko somba fufu to moni ozo swana na mama o azo teka. On soigne ces polonies.
Est-ce que ça faut une aide? Non, ça ne sait pas écola ma sangue m'attaque 1000 fois. Naya lelo lobby okuna somanga na 1000 fois. Lelo nazo zo sanga 1400. Mais programme nanga wenze okomande ni. Mbongo nazana ngo mukie. Ekola manti 1400. Yazo déclarer que kuna pe emati kaka na 5 jours emati meto sane to kufa ou bien to bika. Mais hier ateka saka jisite musombi asombi après yego teke la bino. Siko yo lobana no mikona biso za awa ba kondi siko ba kotala émission oyo. O sanga ba kondi nini? Tozo senga na bango ke balobaki ke biloko eye masangu eye bafufu eye basoso eye to sepeli to beti maboko tozo linga ete to lia bien to lata bien bana batanga classe nde to ko sepela na mboka na biso tozo lia bien te masangu eye metozu angote soso eye balobaki bakulu na bakanga ki wana baba batinda ba masangu batinda ba masangu bomuni angote Tomoni angote papa, tomoni lokote, soki na moni na koloba onga na moni, na moni angote, soko na kondimande nini, biso to lanzana bana, to vivre angote, na kondima pa sentiment, biso na bana to lanzala. Siko en tant que doyen, ne na moni ozana experience ya vie, o senga na ba kondina biso nini pona ba prix ya biloko ekita. Tozo senga papa biloko ekita talo ekita talo soki biloko ekita talo tozo lia bien tozo lata bien bana bazotanga place classe bien toko sepela na bakonzi na biso plus plus mutalibana kokiko yo bakonzi sala no 10 ans 20 ans mais bo lia la bien sala 10 ans 20 ans seko libera na libera susi na biso to lia bien bakonzi na biso bozo yo ka population ndenge zo lela na micro ya vie publique bozo mona yango mama lobby bo sala na bino 20 ans 10 ans, 15 ans, mais bana la bango, balia, kitoko. Yangote? Ezabo et papa, batanga ba classe bien. Donc, souci n'a pas pour moi, n'a son qualité à Kobela. Si qu'on rentre scolaire, yango, rentre scolaire, yango, est-ce que, ba fouti ba papa, est-ce que, bilou, y'a pas la classe, kitito et mati? Est-ce que ça déjà rentré scolaire bana? Atabi qui a pas maintenant na sombité. Ya solo non? Na ya solo na holo, mamie. Si qu'on ni n'a sombele bikite, parce que ba osonga déjà. Nazana mbongo te ba foutite. Ah! C'est vrai? Eza ya solo. Si ko ozolo ba nini ba konzi ba holanda biso. Kasi ba futa ba tuti. Ba fonctionnaire ba futa bango. Biso pe to teka ka tolanda circulation a partir ba ba futi bango. Soki ba futi bango ndoko mona pe na wenze vente ezali. Mais soki ba futi bango te vente pe na wenze moye ezala. Ezate. Donc pamba mu pamba. Si ko mona yo pona ba konzi ba holanda biso osengi na bango nini? Banela lisusu yo binobo lo barakaka. Bafuta bango po siklaso mbongo etambo la po biso pe to teka ka to teka te bana pe to seli entre solaire te to yebite soki bakotango bia bakotanga te na yebite ba conception mboka ba oloba nini po na biso. Merci beaucoup maman, en tout cas to tambo la tishi ki yara tsuko to kuta to kota place place batu bazo teka maman ali kamboza maman ali kamboza place ba soso baloba ki ba laka ki batu ba soso zo kita maman bonjour. Bonjour papa. Maman ngai ba lakaki bino ba soso zo kita na moni zo soma ba soso bele c'est que ekiti vraiment. Ah. Na moni zaka kandenge wana ekiti te. Donc e matili susu. Etelemika ndenge wana. Etelemika bongo ka na ba prio ba lobaki wana. Etelemika bongo. Siko ozo singa gouvernement o ba lakaki bino ke biloko zo kita ba vivre frais zo kita mais zo kita te o singa na bango nini. Ah ndenge ba lobaki Eko kisama po biso tozal na bato ebele na ndako kolia pasi. Po so ngombe kutu na koka kolia te. Na wosomba te po share tro $30 na zo koka te. Siko rentre scolaire zo kita mama. Rentre scolaire zo koka bazo bana klase bazo zonga. Eske biloko bana klase kiti to ezaka likolo. Wana penza nalo na bandite moyena ye bate pona ozela nini rentre scolaire kalamite nazo zela kasi makokite don bongo zate makoki. Merci beaucoup mama to sepeli makasi atuka to pousa na vraiment to so réaction ba mama na biso bazo somba biloko na bango na ndenge bien mais ba mama bazo réclamer vraiment social et c'est la vraiment kitoko mama na biso bonjour to kuti owa. Bonjour papa. En tout cas, tout monio zo somba biloko no à l'aise na kata boucherie na biso. Est-ce que biloko ango ozo somba eza moins cher to okokuta ngo cher? Biloko eza ka cher, biloko ekiti te mbongo ezo pela ka se ko pela.
tozo kokate baloba ke biloko ko kita biloko ngwe zo kita te biloko baba ke ko kite komi ke basi ba kita est-ce que mon to boti mo ano kiti sabutalo mutatangi si mo na e akomba tangi ba université yo akoloba ke $500 yanini tozana posa nde biloko e kita.